Boketshu Wayambo interpellé en France. Qu'est-ce qui se passe? Azalaki interpellé pour un problème il y a 2015. Ba refoulé pe ba la continuation soki ezosengaki à répondre susu na tribunal, bakomela ye. Congolais aza moto malamu, asalaka mpe malamu. Toza mpe bato toyebi kovivre, toza mpe bato toyebi kovanda esika moko. Uganda, Rwanda, Burundi, bango toza baagresseur ya Congo na partie nord est. Or tôt ou tard bakofuta, tôt ou tard bakofuta. Bonjour et bienvenue sur votre chaîne Vision Plus Télévision où nous décortiquons l'actualité politique, sociale et économique de notre pays, la République démocratique du Congo. Très heureux de vous retrouver une fois de plus dans sur cette trans grande analyse où nous décortiquons l'actualité comme elle se présente de Congolais et du Congo de partout, d'ici et d'ailleurs. Alors aujourd'hui, comme vous le savez encore, depuis hier, notre frère Boketshu Wayambo a été interpellé et gardé au centre de détention de Vincennes en France. Pourquoi? Qu'est-ce qui se passe entre Boketshu et l'administration française? C'est de cette question que nous allons débattre avec un de nos frères, un combattant de première heure, Azalaki na poto. Aujourd'hui, il est ici en séjour en Kinshasa. Avec qui nous allons partager ce plateau. Nous allons faire un quiz sur le combat de combattants, soit la lutte des combattants qui s'est fait à l'extérieur du pays. Est-ce une lutte qui a encore tout son sens, tout son but? Est-ce que le but ou soit la problématique a changé? Il faut de nouveaux paradigmes par rapport à cette lutte. Avec vous, aujourd'hui, nous allons partager sur cette question avec Maître Matone Kimbangu Voulouzi. Bonjour. Bonjour. Boni? Ah, kimia moke. Bon, tout le déjà, nous parlons du vif du sujet, bah, des sujets olobelisi ebele, mais tout maintenant on a sujet oyo ya motuya, Boketshu Wayambo interpellé en France. Qu'est-ce qui se passe? Yo okopesa biso ba information parce que yo ozalaka na bango, oza moko ya na bango na kati ya lutte oyo, je sais pas, oza combattant ou résistant, je sais pas, omi présenter lisusu bien bien. Matondo, nga naza na bacasquette ebele. Nazali combattant, naza résistant, naza révolutionnaire, naza penseur libre, naza patriote. Sikoyo bino bacombattant, c'est comme si boza scindé en deux. Bamisusu baza bacombattant, bamisusu barésistant. Sikoyo yo oza na tous les deux côtés? Oui, nakombataka mpe na résistaka, naza mpe patriote, naza mpe révolutionnaire, naza mpe penseur libre. Libre penseur. Libre penseur, c'est très bien. Nous allons parler avec quelqu'un qui va parler alors libéré aujourd'hui. Donc, attends, entrave mon côté parce que d'un côté ou de l'autre. Qu'est-ce qui se passe dans le dossier ya Boketshu Wayambo? Matondo, matondo. D'abord, kokanga moko ya babundi eza bien te mpona biso. Faut to soutenir, totelema mpona na combat. Moto na moto aza na genre na ye, aza na style na ye. Oyo eza wana équipe ya football, numéro 6 azali, numéro 5 azali, numéro 4 azali, numéro 3 azali. Moto na moto aza na rôle na fonction azojoue na kati ya équipe ya football. Ndenge mpe na combat tozali, moto na moto aza na rôle na fonction azojoue, oza comprendre. Donc kokanga ye eza bien te. Yango wana omoni barésistant, bacombattant, bapatriote, barévolutionnaire, bapanafricaniste bazali. Toute tendance alors. Toute tendance confondue baza debout pour la situation wana. Mais rapidement, ndenge baréseau, ndenge ba na Congo bazolobela yango mpe na libanda mingimingi, eza bongo te. Azalaki interpellé mpona problème ya 2015. Na 2015, nakanisa président oyo azalaka wa kala, Joseph Kabila. Azalaka kala awa, azalaka azwaka bamalala, bamaki, banini na Paris. Donc baportaka plainte sur bato oyo bango bamonaki basalaki ba baémission, banini, tout ça. Baportaka baplainte mpo mokolo yango. Bakangaka bato ebele na Paris, bakangaka bato mpe bato mosusu bapesaka bango bainterdiction ya kokota France, mais balobaki bakokomela bato. Et c'est fait que ye azwaka courrier te. Ok, comme na Poto makambo ekufaka te, eza na database. Bamoni sikoyo moto yango na action moko songolo, bainterpeller yo, orépondre na makambo wana. Mais sikoyo bato babaloli yango, comprendre, aorépondre nango, akozala kaka na centre ya détention mpe bajuge bakozala kaka na baParis, na batribunaux bakozala kuna. Et puis esalami na caméra vidéo. Bon, ekozala kaka ke ndenge eyali, faut bakozwa ye mpo batiki na frontière ya France na Belgique, bakorefouler ye mpe bakotala continuation. Soki ezosengaki arépondre susu na tribunal, bakokomela ye. Et puis sikoyo kozala avec accusé de réception et ou soki kozala na barequirements bi bademande mosusu. Lelo nde moto ekoyebana, mais lelo déjà, au plus tard 10 heures, 11 heures, faut balibérer ye, faut batika ye. Oza comprendre pour Likambo oyo ya Boketshu ya Yambo, donc bato ebele, bon, loko ozoloba bato oza na Congo Radio Trottoir, bato ebele bainterprétaki na ndenge na bango. Certaines personnes disaient parce que atumbaki Gare de Lyon, mpo apekisaki concert ya Fally Ipupa, eza main noire ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, lokola afingaka ye, ezalaki na nsima. Mais aujourd'hui, vous nous donnez la précision que eza ata eloko moko te na makambo wana, mais c'est une histoire qui date de 2015. Ouais. Voilà, je confirme avec énergie. On va comprendre. Et puis. Bato nyonso ke Félix Tshisekedi n'est pour rien, Fally Ipupa aussi n'est pour rien na makambo ya Boketshu. Non, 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 non. Bazaïro, tout avec extrapolation. Vous comprenez? Tolinga kopesa kilo te, charge te na bato oyo eza ya bango te. C'est ça. Yango biso olobaka, tout ça combat ya mensonge te. Vous comprendre? Et puis ndenge mpe baloi ya Poto, ndenge ezalaka na ya mindele, toi tu penses que soko mindele balingaki bakanga Boketshu mpona makambo ya concert, hein? Oui. Falaki bazela banda concert wana eleka ti lelo azalaka na Belgique, bamboka wana mpona nini ya sécurité na bango, na nini na bango, bakopéraka, comprendre? So bazalaki na posa nde bakosengaka sûreté belge, belge bakokangi kuna na Belgique na makambo wana, kaka kosamba mpe kuna na Belgique. S'il faut batransférer na France, batransférer na France mpona tribunal. Oza comprendre? Donc eza nango bongo te, comprendre? Et puis nangi na pinpoint. Opesa précision. Na makambo ya combat ya résistance oyo tosalaka, bakoki kotia yango jamais na motu ya motu moko. Ce n'est pas Boketshu moto atumba Gare de Lyon, ce n'est pas Boketshu. Balobi bakokanga batête penseur. Non, ce n'est pas Boketshu moto atumba Gare de Lyon, Gare de Lyon. Ce n'est pas Boketshu moto apekisa concert ya mpona concert aFally. Non. Pourquoi buto olinga ekoma lokola neti ke Boketshu na contre Fally? Oza comprendre? Non, oza comprendre? Boketshu azali moko ya bacongolais, azobundela mboka na ye de sa manière. Oza comprendre? Soko likambo moko esalami mpona communauté congolaise ou bien mpona bacongolais na cadre ya combat bien ya résistance, eza responsabilité ya tout et chacun. C'est pas que bokotya tokotya kilo wana epai ya ndeko Boketshu. Non, c'est pas comme ça. Ok, aujourd'hui, j'allais juste te poser une question parce que vous êtes combattant, vous êtes résistant, vous êtes révolutionnaire, vous êtes panafricaniste, vous êtes penseur libre. Aujourd'hui, pensez-vous que Panafricaniste. Panafricaniste. Ah bon, yo omi longoli côté ana. Donc ozana nango te. Parce que tu avec quelques pays, ma misusu misusu oza antipathique na ba pays mususu. Makasi ebele. Ok, nous allons parler de ça bientôt pour on a eu des places aux koma. Est-ce que j'allais juste te poser une question comme ça? Là, toujours vanda, toujours réfléchir sur les combats, la lutte des combattants. On ne va pas dire des combats des combattants, mais la lutte des combattants, na ba résistants, na ba révolutionnaires, ou esalema en dehors de nos frontières. Pensez-vous que la manière de faire au en 2015, est-ce encore la manière de faire, est-ce que la manière idoine de faire encore les choses aujourd'hui, ça va concert, Kovandaliser babiloko lokola bozwa kosala kala? Parce que soki botali bien, on disait, on se battait contre un régime oyo ezalaki ya kala, ezalaki oppressif, dictatorial. Mais aujourd'hui, avec la venue de un de votre oyo azalaki mpe combattant lokola bino na kati kuna na Poto, akomi na pouvoir, est ce que doit-on commencer, continuer avec ces mêmes mesures, avec cette même façon de faire des choses, ou soit esenge baparadigme mosusu ezala défini pour que combat évolue comme na niveau mosusu? Matondo, ça, c'est une belle question, mais problème eza boye: combat, les combats doivent continuer. Wana bato faut bazala clair, combat, il faut et continuer. Même président oyo azali lelo, président Félix alongwe, le combat doit continuer. La lutte a continué. La lutte doit continuer au Congo. Pourquoi? Parce que convoitise ekosila te. Combat ezali éveil ya conscience Congo. Il faut continuer et toucher secteur nyonso, surtout ya Congo, po combat euti libanda, mais na kati ya Congo, il y a pas de combat. Comment ça? Mais il y a que de l'inconscience ici au Congo. Les gens sont morts, Thérèse Kapangala, Rosi. Mais bato bakufi, bato oyo otangi bakufi wana, est ce que bagain de cause nango ezwami? On a eu l'alternance. Je pense que yo omoni kaka otanga 2, 3, 4, 5. Otanga, baza ebele. Baoyo bayebana, mais baoyo bamort anonyme baza ebele. Yango wana, ntango bano badocteur Lukusa, bapasteur wana bakufa na mboka oyo te, bagénéral Bekazwa bakufa na mboka oyo te. Ozo comprendre? Donc faut tolinga toyeba bakufa mpona nini. Donc olingi oloba ke il y avait un système sanguinaire oyo eboma bato wana, et ces gens là sont libres, ils doivent être jugés. Et puis faut implanter na mboka oyo cette façon ya kosala lutte, ya kosala combat na mboka na Congolais. Mpo na nini? Mpo tokozala toujours convoitise na ba 9 pays voisins na biso. Yango wana combat faut esala éveil wana de conscience na Bacongolais, ekoma legacy, ekoma héritage. C'est ça, eza une grande mission. Ozo comprendre? Yango bato bakanisaka lokola neti kaka lokola président Félix akomi président, combat faut esila. Mpo il faut combat esila? Non, ma question était de savoir si elle doit évoluer en d'autres termes. Sikoyo na babranche nango na banini, eza tokokobundisa président Félix ndenge tobundisaki régime sanguinaire te, bien évidemment, mais le combat doit être là. Ozo comprendre? Eza na makambo mosusu oyo tosalaki ntango régime sanguinaire ezalaki. Lelo ntango mosusu ekomi quasi, hein? Ozo comprendre? Mais neti point oyo niati ya embargo, par exemple, ya ndenge olobi ya baconcert na Europe, ça doit être très bien expliqué et éclairé. C'est pas demain au lendemain tolamuki mbamo bebu, l'embargo est fini. Non. Pourquoi? Que doit-il se faire encore oyo esalemi nanu te pour que enfin Bacongolais, parce que bozoboma mpe culture na biso, entre guillemets, culture na biso mpe ezokufa? Culture na biso ezalaka libanda te. Culture na biso ezala nano aske na kati awa ya Congo. Baartiste na biso bazovivre lisusu bien? Mpo artiste na biso avivre, faut vivre na libanda ailleurs. Donc so artiste na biso azovivre kaka libanda, na kati azokovivre te, lingo baki ya, ça ne va pas. Les Sénégalais se produisent en France, les Nigériens se produisent en France, les Maliens bazomi produire kuna, mais il y a la guerre. Kokende na terme ya comparaison, Mali eza Congo te, Sénégal eza Congo te, Niger eza Congo te. Oyo biso oza nango, bamboka wana baza nango te. Qu'est-ce qui doit être fait? Yango wana. Donc elingi olobaki biso na Congo eza na barequirement, eza na makambo oyo oyo awa faut ezala établi, faut ezala setup. Ozo comprendre? Soko makambo wana ezali setup, ebe ligne de conduite selon biso, parce que c'est une processus oyo biso tomonaki faut ezala. Ozo comprendre? Soki ebandi kosalema, yango na baki, c'est là où j'avais dit que eza sous problème na biso te. Dans une démission nasala mpe na yo na bino, eza problème na biso susu te, ezali problème ya biso na président de la République. Il doit être impliqué et appliqué na makambo oyo ke biso bacombattant résistant, parce que soki ayebaki nyonso tu te, ayebi ndambo ke topesaki embargo mpo na boye, baraison boye, baraison boye. Alors baraison wana, est ce que lelo ezali résolu ou bien ezali envoyé ezala résolu? Baacteur nango bazali bato banda embargo, nous sommes encore vivants, na tokufi te. Pourquoi faut eleka biso na motu, biekota biso na sa makolo? Donc, vous, par ricochet comme ça, si je peux bien comprendre, donc ozosenga que vous vous faites, vous devez vous faire consulter par le président de la République, il doit vous consulter pour makambo wana ezala décanté. Bien sûr que oui. Bien sûr que oui, nous sommes des acteurs. Ya makambo wana. Qu'avez-vous déjà fait pour que le président de la République bokutana na ye, pour que makambo yango, en fin de compte, ezala décanté, tokende toleka na makambo mosusu? Parce que c'est comme si nous sommes bloqués dans quelque chose oyo tokoko. Mais baservice na ye ezali, esala te. Baservice ezali, nga te na kolakisa bango. Baservice na ezali, esala. Nous sommes là. Baservice ezali, esala. Donc mpo lelo résistance oyo eza na Poto, combat oyo eza na Poto, même na Poto mpe eza très difficile. Lelo osisa combat na Poto, tosisaki nde distraction. Lelo Congolais akoma kobeta masolo ya Congo na matanga, na feti, na wenze, na babutiki, na bashop, na banini, tout ekoma makambo ya mboka ya niveau akosakana te. C'est une très bonne chose. Oh, une fierté pour nous. C'est une très bonne chose pour mutu tout akoti likambo yango en fait. Évidemment, ezaka lokola neti mambo ya Kivu te. Eh, mamba Kivu na mambo eza ya Congo. Tolobaka mutu nyonso akokota makambo oyo. Lelo Congolais surtout akomi lelo alati tricot ya Zorkio ya basoda ou bien jaquette, alobi ke soutenu FARDC. Mais ntango biso tokolata sokoto tolata mpo na Congo, babenga biso bavoyou, non? Mais lelo ekomi fierté nationale mpo na biso, eza fierté. Donc elingi olobaka balandi mpe bato nyonso komi kolobela lelo makambo ya Congo. Donc pour nous, c'est une fierté. Hein? Là, j'acclame les combattants et résistants, des patriotes, des révolutionnaires. Oyo, eloko oyo tosalaki, lelo ezwi ampleur moko nationale. Mais pour liboso eleki so bamoni biso, omona so bamoni biso babi ta bavoyou wana, ils n'ont rien à faire. Kokota na baeglise, kopekisa bapasteur bateya. Kasi eza na embargo bongo. Embargo ezalaka ya bamusicien na bapasteur na bapoliticien. Les politiciens ne sont pas libres en Europe. Kutu nalobaki nano émission mo tosalaki na yo bien na ndeko mosusu, nalobaki awa ngabi o neti na élection ya 2023. Toi, tu penses que les politiciens vont venir encore na Poto mpo basala bacampagne na bango na Poto? Olobaki da opesa bango mesa te. Bakozwa te, bakozwa te, bakozwa te, bakozwa mesa te na makambo tomona Kongo wana Kisasa. Non, ils n'ont qu'à enseigner ici awa, batangisa bato awa, balakisa bato politike awa, babetela basola politike awa na Congo. Bakende na babujala, bakende na babunia, bakende na bangombe Lutete, bakende na bakasai, bakende na babumba, na bambongo bele. Faut bakende bakuna, pas en Europe. Na Europe nzela eza te, mesa eza te. Aujourd'hui, maître Matone Kimbangu Mvuluzi, combattant de première heure, ne olingaka babenga yo révolutionnaire? Nalingaka te, nalobaka bosolo, makieleka te, eza ya solo. Combattant Matone Kimbangu, lelo oyo nazongeli question nanga parce que je suis resté à ma fin par rapport à la réponse nanga. Eloko nini, lolenge kani sikoyo lelo lutte esengeli esalema? Ne pensez-vous pas que esengeli tolongwa na lutte sikoyo ya banzela, lutte ya kotumba bagare, lutte ya kofingana lokwa Congolais alingaka injure facile? Tolongwa na lutte wana, tokóma na lutte ya pensée, ya éveil patriotique, na ndenge ya pensée, na ndenge ya idéologie. Tolongwa na ndenge ya brutalité, parce que la brutalité n'a pratiquement presque rien donné en termes de fruits. Te, naomona communauté malienne ya libanda, ya diaspora, moto etonga mboka na ye, communauté sénégalaise yango nde ezotonga mboka na ye. Mais c'est comme si la communauté congolaise, excusez-moi, libanda, les gens se plaignent toujours: Congolais motema mabe, Congolais tricage, Congolais boye. Mais qu'est-ce que aujourd'hui la lutte ya extérieur ekoki koapporter de positif na mboka na biso à l'intérieur du pays? Matondo yanga likambo nalobaki na yo awa, natoloba na yo ke implication ya gouvernement ya l'État na biso na peuple congolais, mpo bato oyo ozomona na Poto, na diaspora na biso, même na lutte, même na lutte te, baza émanation ya wapi? Ya mboka na biso. Akasi bazorefléter kaka nde mboka na biso ezali awa. Ok. Donc à l'interne, donc il faut ebanda awa, mais c'est comme ça. Mais je pense impulsion mosusu mpe ekouta libanda mpe esunga bato ya kati. Ezalaka vice versa. Il y a un ministère ici, il y a Congolais des étrangers. Ozokenda kuna? Non, pas du tout. Nana te. Mais ozomona ke bino moko bozoposer problème parce que c'est le ministère qui ezotala bino yango. Eh, non, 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 non. Problème, c'est une question d'organisation. Vous comprenez? Il aurait fallu même soki okota na aéroport, hein, ntango topesaka passeport, bayebaki oyo aza Congolais de l'étranger, baenregistrer dès l'aéroport, dès nos frontières, comprendre mpe département wana lobi esali suivi nango, ou après lobi, après 48 heures, bien après une semaine, esali suivi nango, oyo adresse na yango oyo, évidemment. Qu'est-ce qu'il est venu faire? Qu'est-ce qu'il peut apporter? Eloko nini yakoki koapporter? Donc jusque là, rien. Kasi yango zongo question d'organisation, non? Vous comprenez? C'est pas à nous de le faire. Est-ce que c'est à nous de créer une banque, par exemple? Non. Eza bastructure oyo, organisation wana ezala na makanisi, bato esalema mpo bato basala nini? Basinvestir ndenge ozopesa ka ya Bamalien na Basénégalais. Ozo comprendre? L'État na bango azali impliqué na makambo wana. Ozo comprendre? Kaka yo, un citoyen boye, olamuki na ntongo, lobi osali banque ya baétranger na banini ça, yo moko, même boza groupe na banini ça, bato bakose confier nango mpenza à 100 te. Mais soko l'État moto asali yango, pa impose yango na bamboka nyonso to oyo représentativité na biso ezali, place nyonso to Bacongolais bazali, ozomona te Congolais mbala moko se joindre. Ozo comprendre? Mais biso sikoyo eza na mbongo te. Yango wana mona alingaka te to se comparaka na bamboka oyo toza na bango état d'âme moko te, mode opératoire eza ndenge moko te. Mode opératoire ya Congolais nde motema mabe. Te, wana yo moto oloba ngo, mais ngai nalobi ke eza motema mabe te. Congolais aza motema malamu. Mais sikoyo ndenge na entre biso? Te, entre nous bongo azoba entre bato mosusu, entre biso Bacongolais ba mitema malamu. Mais problème ezali makambo ezoleka na mboka na biso na makambo oyo esalamaka na libanda par rapport towuti na mboka oyo. Yango moto esala biso bacomportement wana eza kaka question ya comportement. Or bacomportement echangeaka nango. Ozo comprendre? Qui croyait, qui pensait que moto mosusu na Congo, na Poto, azalaki sapeur, azalaki mutu ya chekola, azalaki mutu ya bacope, matiki yango akomobundela mboka? Motu mosusu mpe azalaki kosala, azalaki entrepreneur, matiki yango akomi kobundela mboka poani. Donc aza Congolais te, mais ase sacrifié. Ozo comprendre? Bato mosusu bali alongwe na mboka mosusu, ayeye na mboka oyi. Bato boni balongwa na bamboka mosusu, baye neti Angleterre, baye France, baye Belgique mpo na komba? Asali immigration mpo na komba. Quelle fierté! Mais aza Congolais te. Ngai nazalaka fier na Bacongolais positivement. Nazalaka fier te kaka ndenge olobi oyo Bacongolais kaka mitema mabe. Non, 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 moi C'est kaka motema mabe te, mais on sent que entre nous, c'est comme si dans ma communauté, quand je partais à l'extérieur, badifficulté moto esala biso. Okotikanga mpe naloba parce que okoloba mpe le contraire, oko infirmer ou oko affirmer makambo na oloba, parce que plusieurs Congolais ozosola na bango à l'extérieur, ils disent que les Congolais, on ne s'aime pas entre nous, les Congolais, on s'entraide pas entre nous. Non, tosentraidaka na biso. Mais les Congolais, soki oye okomi na milieu Bacongolais libanda, bamutu nyonso akomi omibangela ye moko, parce que aobanga ndeko ne Congolais nde aza moto ya liboso akotriquer ye. Donc Eh, wana ngai nakenda ngo na contexte wana te. Bon, explique. Bateyi nde Bacongolais mingi mabe. So bateyi yo mingi banégativité, yango kaka moto ebanda kosala na motu na oyo esala batoure, baluka, baluka, baluka. Ozondima yango? Non, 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 nga na adhéraka nango te, na adhéraka na pensée C'est wana une te. réalité. Ça peut être une réalité, mais nga na adhéraka na pensée wana te. Okomi basupposition? Non, non, na adhéraka na pensée wana te. Eloba ata ndeko na nga, masa na nga, pasteur Maps Nkumu, andimaka mpe te kaka banégativité wana. Ye alobaka ke Congolais aza moto malamu, asalaka mpe malamu. Toza mpe bato toyebi kovivre, toza mpe bato toyebi kovanda esika moko. Ozo comprendre? Mais problème ezali ke bafaiblesse wana ezowuta par rapport à fonctionnement ya mboka na biso. Singa wana ezobenda matembele, ezobenda par rapport à touti nango na bandako. Tomona otindaki mwa 10 dollar, basala mwa likambo boye, basali yango te. Likambo ezali na 1 dollar, mais bayebi biso 100 dollar. Ozo comprendre? Siko est ce que bato baosala bongo baza Bacongolais oyo okutai na bango mosusu bie bandeko na yo? Makila na yo, famille na yo. Ozo comprendre? Soki esalami na famille na yo, esalami na famille na ngai, esalami na famille na tokomobeta yango sikoyo bacongolais. Ozomona, tolobana tobanake bafamille na biso. Cellule de base ya développement société ezala nanu famille. Donc le plus grand problème, tobanda nanu wana. Na famille, cellule de base. Mais entre temps, cellule de base ya société na biso, na mboka na biso, ezali écrasé, ezali inexistante, ezalaka susu te. Est-ce que ozo comprendre? Faut to yango tolobaki, tolobaki noke na biso na bolingo ya mabele, tolobaki to investir dans l'homme congolais. Ozomona soki baplace yango soki mambo. Donc eza makambo okende na biso toujours. Yango mona bino ke faut gouvernement, l'état na biso as'investir, as'appliquer na makambo yango, anéglige yango te. Ozo comprendre? Faut l'état na biso, bamoyen ezalama, etiama mpona bacolloque, baatelier, balivre, babuku, baflyer, banini ekóma kokomama mpo bato bakomaka mimi kobanda kochanger. Même na chez les pasteurs aussi, dans les églises, na bacompagnie, na basociété, tosala bavalve, bamessage ekomama na bacommune, na banini. Donc ezosenga mpenza bamoyen etiama mpona kochanger société. Changement de mentalité ezalaka slogan te. Mais oui, eza problème ya société et puis ya problème moko très sérieux. Sikoyo omoni nde tokobetela yango, bato bamona koyetike eza likambo ekosila na clin d'œil. Non, faut facilement bakobanda ofinga, parce que les Congolais, oyebi, osala analyse kaka boye, moto oyambaka moko bru injure publique, akofinga ne aisément. Donc Congolais migênaka esu te. Ayebi yo te. Moto mosusu yali so bokutani ne mpenza boye, omoni ata na mosapi no asuka ya linzaka aza kutu te. Il ne comprend rien du tout. Mais ye moto aolinga azala donneur de leçon, donneur de leçon soki aza nango ya kofinga na lokuta. Ndenge vie na nga Saint Thomas alobaka, bacongolais baspécialiste na nyonsologue. Nyonsologue, bayeba tout na nyonso tout. Docteur. Siko mambo na ye alobaka ke Congolais akoyepela bino, akuti mutu maçon azotonga ndako, ye bakomi ne maçon. Amopesa mpe baide. Ah, il fallait awa wa te, awa ezalaka boye. Otuni, ozalaka maçon? Ayebi te. Soki akomi nyonso, baobongisa mutuka, ako mécanicien. Oh, mais tolunga eloko ndeni. Oh, papa mosano. Toleka likambo lisusu. Maître Matone Kimbangu, makele kaka nde tozoloba lelo, kaka bosolo na bosolo. État de siège na est ya pays na biso, Paul Kagame akomi kuna na Poto, na France. Yoka, ye akoti makambo ya Congo lokola bainvitaki ye, akomi mi invité. Donc ye moko soki alingi ami invité, aloba makambo ya Congo, koloba o état de siège ye akosala yango, mais avec des décisions réfléchies, na makambo moko bien planifié mpona kopesa basolution moko concrète. Andimi bamort na biso te et il a parlé en mal contre docteur Denis Mukwege. Nalingi nanu yo moko, en tant que combattant, eloko oyoki makambo wana, analyse na yo esali yo ndeni? Matondo. Encore une très bonne question. Na osenga bacongolais, na otala bacongolais, est ce que Paul Kagame ndenge aza wana, d'abord ngai natiaki na rang ya bato te. Aza homme animal, il est sans cœur. Comprendre biso, moi personnellement, j'ai failli mourir deux fois mpo na type wana. Ndeni? Na Oxford, na Angleterre, hein? Mpe na Strand, na Londres, j'ai failli mourir pour ce type. Type wana aconsidéraka bacongolais te, mpe il n'aime pas les Congolais ni les Congo. Azalaka na rancune, na rancœur na bacongolais. Sikoyo biso, mabe na biso, mpo tokolinga mpo génocide na biso, bamassacre na biso, batuerie na biso, badéplacé na biso, baviol na biso esami na mboka na biso, faut tozela ye moto avalide yango? Ye ateka image ya génocide rwandaise, il vend ça. Teka ya biso. Mais il ne veut pas accepter, il dit qu'il n'y a pas jamais de massacre. Ye te moto faut accepter, parce que ye azali acteur. Donc il doit y avoir un lobby congolais pour vendre massacre à Congo et pourquoi pas mettre tribunal pénal international. Ah, now you start to talk. Sikoyo olingo bando loba. C'est à nous de s'organiser. Yango na bino ke ezozonga toujours na président de la République na biso. Tala caméra oyo, lobby la bango bien. Ezozonga sikoyo na président de la République na biso. Faut qu'il y ait omoni ndenge groupe ya ba experts américains basali rapport mapping. Groupe ya ba congolais oyo ezosala okanisi ezalaka te rapport ya bacrime nyonso esalami na Congo, bacentre wana ya recherche ya makambo wana faut ezala te na Congo. Bato oyo toza na badonnées, toza ebele, baza ebele, baécrivain ya combien de bacongolais bakomi balivre, bakomi basyllabus, bakomi baflyer, bakomi bastatut mpona makambo ya Kivu, Équateur, ya Congo pendant depuis 94 ti lelo. Bacongolais boni bakomi? 27 ans. Bacongolais boni tokomi wapi centre na yango na makambo yango? Mais vous ne sentez pas que dans toutes ces choses, même s'il y a les mépris, la rancœur, makambo tokoloba contre Paul Kagame, il méprise les Congolais parce que ah, il y a une forte complicité ya Congolais, na kati il y a pas si ya Congolais. Bien sûr que oui, ayebi ke na bato oyo bagroupes armés wana oyo ezali, hein? Na mitu nango toujours bataka banani? Batiaka toujours bacongolais. Bango babotama na nsima. Voilà pourquoi moye olakisa nani facilement ya bango eza. Yango wana, yango wana tozoloba ke faut tosala bagroupement oyo tozolakisa noir sur blanc na mokili, na baorganisation, ke d'abord ebima Uganda, Rwanda, Burundi, bango toza baagresseur ya Congo na partie yes. Nord est na sud ouest. Olandi nga oyo nga nalobaki ke faut tosala mur, clôture na bamboka wana, mpo bamboka mosusu mpe basala baclôture na bamboka na bango, batie frontière mais baclôture mpe ezalaka surveillé 24 heures sur 24. Olandi? Mais omonaka epai na biso to wana yango te. Même na Angola faut totya mur. Babomaka biso kuna na video moko na olakisa na nsima, une jeune dame kaka po akati, baobeta fimbu te, babeti ye fimbu, après babeti ye masasi lokola nyama, basilisi ye bacharge na nzoto parce que il est congolais. Babenge zairens ka fille d'aputa, biloko nyonso wana. Yango na tozo attiser nt, mais on voit juste que les Congolais ne pèsent pas. Tos'organiser na baki noke tokochange makambo wana kaka na mayele, na intelligence, na intelligence nde bachangeaka makambo. Na Congo Braza baviole, basali makambo nyonso wana. Yaya, na intelligence nde bachangeaka makambo. Yango na banoke l'état faut azala impliqué na ndenge nini? Neti toko baparle mambo ya Kivu, faut yo obengi yango balobi balobbying te, faut bacentre ya recherche concernant bacrime, faut tozala nango na mboka na biso, ata bamillier. Ozolanda mpe tosala effort bacentre wana ekoma reconnu officiellement, mondialement. Eza yango bacentre ya droit de l'homme eza ebele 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 ebele, ekota spécifiquement kaka mpona makambo ya bacrime kaka. Est ce que ozolinga oyoka pensée nanga te? Poni soki oyo olingi oloba bapense na yo, osala émission na yo moko. Te, yo tuninga. Bon, vas-y, kasi yo oloba. Tozosenga implication ya l'état na biso. Neti les combattants par exemple, baza na expertise, baza na expérience, bakosala mpe centre. Centre wana bazokoma, baza kose déplacer, baza kozwa en amont et en aval bapreuve ya batuerie, ya bamassacre, ya baviol, ya banaissance non désirable, ya ya bafosse commune ya banini, tokotia yango na babuku na banini, bana bakomi kotanga yango na baekole, na basociété, na banini. Tokopesa l'État face impliqué, mais bato bazali bakosala mosala wana. Est ce que l'État na biso azoyeba yango te? Ntango tokoloba ke bacombattant, barésistant baza na misala, fo basala. Bino bobi ona bolukaka baposte, mais eza mpe baposte ya misala te. On a beaucoup à faire na mboka oyo, mais lokola bato baolinga basala politique exclusion, baza koexclure bato. Siko misala bani basala? Siko tokozela Kagame, quelqu'un sans cœur, aya kondima, aya koapprouver que oui, Congo eza agressé, oui, Congo, il y a des tueries, il y a des massacres, il y a des viols, donc il y a génocide ezali. Tokozela Kagame avalide yango? Omoni mpasi nango eza. Or tôt ou tard bakofuta, tôt ou tard bakofuta, parce que toza bavoisin permanent. Ti mokili ekozalaka kaka mokili, Rwanda ekozalaka place ezalaka, Congo ekozalaka place ezalaka. Ils ont l'intérêt ya kozala relation ya bon voisinage. So bamoni intérêt wana te, il faut toujours payer, parce que comprendre. Mais biso sikoyo, mpo tofuta bango, basala yango kaka na mayele. Cardinal Echau ayebisa biso totika bitumba te. Alobaki le pays brille, tobundela mboka na biso. Ngai Fumuki Mbango ayebisaki nga na continue kobundela mboka na ngai. Mokolo bakangaki nga na ambassade ya Congo na Londres, Fumuki Mbango ayebisaki nga mokolo wana: "Continue kobundela mboka na yo." Nga natiki kobundela mboka na nga. Et puis nabundela mboka na nga kaka na makieleka, na bosolo nyonso. Nasalaka mpona kobundela mboka na nga, nasala yango na bosolo. Ok, ndeko Matoni Kimbangu Vuluzi, ndenge olobaka makeleka, bosolo na bosolo, awa ezalaka kaka place oyo eza tribune ya vérité. Tozo restitue kaka vérité. Tokomi na suka. Oyebi, TV ezalaka ngonga. Maloba no ya suka mpona émission ya lelo, mpona bandeko nyonso balandi biso mpe na bango nyonso bakolanda biso na nsima. Matondo. Bandeko bakolanda biso ya nsima, batendaka biso rigueur te, mais balukaka biso mpona koyeba plus d'info. Gouvernement na biso, nazolinga bazala impliqué à 1000 na makambo oyo, surtout ya Kivu. Les acteurs sont là, il est grand temps tosala baprospectus, hein? Na baimage, na maloba na oyo esalami na mboka na biso depuis 94 ti lelo, bazwa yango au sérieux. Eloko na kosenga na gouvernement na biso yango wana, ozo comprendre? Donc eloko na kosenga na gouvernement biso yango wana. Ata bino ndenge bozali lelo, bakoki kofaire voyager bino, bokomi na ba bisika wana, bomoni oyo ezoleka, bozwi baimage, bokangi, bozomona surtout faut. Mais omona ke quelque part ministère, ministre ya culture po ministère ya culture et art, ntango bino boza kuta enregistré kuna te, moye bapesa bino batike kuna. Ministère ya information. Ya information. Biso toza enregistré. Te, boza enregistré na uso de moyen bapesa bino. Bapesa biso moyen te. Kasi yango likambo yango na likambo ntango oloba te, naoloba na moyen ke mpo okesala mosala. Ozo comprendre? Olongwe na Congo awa, na Kinshasa awa, oke au Zaire, olongwe awa, oke Équateur, olongwe awa, oke Bandundu, oke Kasai, bolongwe équipe, bokosala ta so une semaine. Ozo comprendre? Avec des moyens oyo oke, bokolongwa na point A, bokokóma na point X. Ozo comprendre? Bozwi baimage, bomoni, bosololi, bozwi bainformation banisa. C'est mambongo nazoba yango wana. Et puis ministre ou bien ministère ya information e, ndenge eza na Kinshasa, ezala mpe na Kivu, ezala mpe na Oseka, na banisa na ntina ba na bazone ruraux. Ozo comprendre? Bozala mpe na balien. Ozo comprendre? Ya message eleki na 8 heures, bino na 8 heures 5 mpe bozwi yango. Ozo comprendre? Nakoloba na ndenge wana, tombola mwa mboka na biso. Na makambo wana, mpo Congolais surtout akoma komona, akoma koyeba oyo nini ezoleka na mboka ne lelo lelo. Comprendre likambo na angle wana. Mais eza te kaka yo ofutaka contribution ou bien amende ou bien nini ya une année, ofuti ta susu 28 $, 138 $, nini, tout ça, bafuti yo. Après, nsima nango, au retour, qu'est ce que toi tu gagnes? Rien. Donc na sens wana. Mais entre te, eza makambo ya mboka. Makambo ya mboka ezalaka continuation, ezalaka na baarrêté. Oza comprendre? Même yo longwe, même yo okufi, même yo osali nini, bato bakoya bacontinue makambo wana. Eloko biso tolinga yango wana. Et puis tosala yango kaka na patriotisme, na militantisme. Oza comprendre? Na bolingo ya mboka, oyo biso obengaka bolingo ya mboka, bolingo ya mabele. Fo tosala yango ndenge wana, parce que toza toujours convoitisé. 12 minerais oyo eyebani jusque là. Eh, na likolo nango mutu, na likolo nango mutu. Richesse ya liboso, mutu. Nanu tosisi koexploite ye te. Nanu mpe tobanda koexploite mutu te na Congo. Oza comprendre? Nanu tobanda koexploite mutu te, mais baexploitaka cuivre, coltan, diamant, cobalt, manganèse koleka mutu. Nanu baexploita mutu te. Oza comprendre? Donc yango wana eloko tokosenga. Et puis Bacongolais bayekola kosunga Congolais mpona développement ya mboka oyo. Oza comprendre? Développement mboka oyo ekosalama na baétage oyo bazotonga ya mabe te, mais osalama na kati ya l'homme congolais. Donc faut topanza mitu ya Bacongolais na connaissance pour développement ezala ya solo. Oza comprendre? Ezala ya solo, ezala développement ya théorie te. Oza comprendre? Merci nde bopesi biso micro. Bolemba te, eya mosala tobunda ensemble, toyeba mpenza kolingana mpe kosimbana la main dans la main. Merci beaucoup. Makeleka matondo. Merci, vous avez bien suivi avec toute attention Monsieur Matone Kimbangu Vuluzi, Nenga Linga Kolobaka, toujours Makeleka. Ici, Tolobeka Bosolo sans état d'âme, mais nous avons restitué que la vérité, rien que la vérité. On a parlé avec nos cœurs. Nenga Lobi Kaka Awa, comme vous l'avez suivi. Alobi ya motuya, Congolais, ayeba kosunga moninga ne Congolais na bolingo. En investissant, c'est en investissant à l'homme congolais nde tokoka korelever badéfi nyonso: défi sécuritaire, défi humanitaire, défi sociaux nyonso. En investissant à l'homme congolais, nous serons capables de relever ces défis. Ndenge tolobaka toujours à bolingo ya mabele eleka bolingo ya bato, c'est comme ça que le Congo va sortir gagnant. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à Jack Kanangila qui était à la prise de vue au montage aujourd'hui. J'ai dit grand merci à Bella Dinganga, number one, notre queen, à partir de Londres, notre productrice. Merci à Maman Titi La Source, merci à Papa Philibert Dinganga, merci à Maman Elissa, Maman Corneille, merci à mon vieux Henri Mwimba à partir de Londres. Vraiment, merci pour les conseils, merci pour tous ces messages d'encouragement. Vraiment, nous sommes de cœur avec vous. Merci à vous tous qui nous suivez avec une attention soutenue. Vous avez suivi cette émission. J'entends vos réactions en commentaire suivant cette vidéo ou en nous contactant au numéro qui est affiché au bas de vos écrans. Pour moi, je vous retrouve très prochainement dans un prochain numéro. D'ici là, portez-vous bien. N'oubliez pas, prenez soin de vous car chaque jour est une vie. Ciao.